te te. Voilà, voilà, voilà. Bino ndeko, bino ndeko, ya bino ndeko aye lisusu. Artiste, styliste, modeliste, créateur. Moyekoli pe molakisi. Mwana oyo azali mosali pe molobi na Yawe Nzambe. Yeyo. Lumière Kambolo. Merci. Desejo a todos as calorosas boas-vindas. Mokolo malamu na biso banso. Merci. Batali pe balandi ya réflexion lokola momesano ndenge ezalaka kaka. O partager, o liker, o commenter na ndenge pe ya pire esprit obanda otinda mitema mpona esala ya mbote. Oyo ozwi biso na erreur. Kidi bokoti omoni biso. Nakosenga na yo ndeko mwasi mobali elenge e mokolo tante kitisa tempo na se landa biso na ebandeli oyo tobandi ti na suka. Soki omoni toza utile, s'abonner pe partager. Mais soki omoni ke toza utile te, pourquoi pas zappe na yo eza lisumu te. Lolenge tolobaka many fois ke koyebana eza synonyme ya koyeba ve. Kotala eza synonyme ya komona ve. Kotuna eza synonyme ya bozoba ve. Batunaka mpona koyeba bongo nde mayele. Merci. Moto nyonso oyo alingi aleka na chaîne na biso Réflexion lokola momesano. Numéro na biso ezali plus 44 74 59 56 90 27. Plus 44 74 59 56 90 27. Okotinda biyano ya mituna oyo biso totunaka, oko répondre na biyano oyo ya mituna na biso, ba débat na biso. Soki mpe olingi ozala na kati ya plateau elongo na biso, pourquoi pas yaka komela biso na numéro topesi, tokozongela yo, okosala malamu. Ba video na biso tofilmaka na lolenge oyo te. Equipe ya réflexion pe ya DM5 ba préféraka to filmer na lolenge oyo, yango ekozala malamu pona ezwa tableau nyonso na ndenge ba professionnel. Merci. Tolobaka mille fois que na se na moyo oyo moto nyonso aza na besoin ya moninga. Moto akoka na nyonso awa aza te. Mayele na yo ya ebele na mayele na biso ya moke, soko tosangisi yango tokovimbisa pati, okomona libota, mboka, bana ekochange na ndenge ya malamu. Yango tosengaka na bino soutien na bino eza motuya mingi na equipe na biso ya réflexion pe equipe na biso ya DM5. Awa wa lelo avant tokende na publicité, tokosenga na bino lokola réflexion topesaka ba mituna pona to partager ba idée. Réflexion ezali place tozo réfléchir lokola mikolo, pa tozwa conclusion moko positive pona yeba kosunga ba mabota pe mboka pe politique pe nyonso. Toza na couche nyonso biso tolobelaka. Awa tolobelaka tout sauf rien, sauf kofinga pardon. Soki toyambi pe yo tokotuna ndenge esengeli kotuna. Mais soki pe bakomeli biso commentaire par rapport à intervention na yo, tokozanga te kobengisa mpo totuna yango. Soki mpo olinga koteya, yaka koteya. Olinga pe o capacité ya makambo ya mayele nono nyonso Nzambe atia, oza welcome na intervention ya réflexion to ya DM5. Merci. Motuna ya semaine oyo tobandi lelo samedi. Nakosenga bino d'abord merci mpo na samedi ezali jour moko matanga epanzanaka, ba fête, ba événement, ba bale, mais bopesa biso mpenza space ya kobanda na dix-neuf heures juste ti na vingt heures vingt mpo na koyeba kosoutenir, koyoka biso so toloba nini, mpe bozo partager ba video na bino. Bandeko nyonso baotinda biso ba video, tobandaki makambo ya sport, bomoni nga nasalaki pompage DM5, tomoni mpe mama di nasali na eloko te, toyebi te mpe soki kaka babadi obi bangulu oyo ezoluka makambo ebakisa mafuta, mais tomoni ba sœur na biso adoratrice ba na mboka France, tomoni ba bana na biso ba Blessing, ba Paisinho, ba Christian, tomoni bato ebele, ba Amadeus, tomoni bato ebele basali ba video wana par rapport physique ya nzoto, ba mama Rebecca. Tomoni bato ebele basalisali yango, mais toza toujours na, tozo continuer na yango. Yo omoni osalaka pompage, omoni okima mbango, obeta sili koti, pourquoi pas. Tozobongisa projet ya kobetisa mama bale. Ekozala malamu botinda ba numero na bino ya ba size ya ba polo, tokoyeba kosala oyo esengeli tosomba mpona tobeta bale na ete oyo. Wana eza masolo ya coach manager mama Rebecca moto akoka kosilisa biso programme na ye. Merci. Alors, motuna ya semaine ezali kotinda mwasi na bana na poto. Pa tozo remarquer mona papa azalaka mwa moyen na Afrique, azwi mwasi na bana atindi na poto, mais ye azo travailler na Afrique. Ezali idée moko malamu mpo na yaka kotalaka kaka bango awa na poto. Eza idée malamu, ekoki kobatela libala to ekoki kobebisa libala, to mwasi akoki kochite to mobali akoki kochite. Eza ndenge nini mpona par rapport à pensée wana? Dede soki bongo te, tozomona yango mpe na poto, bacouple ya poto. Ah, tozoloba makambo te ya bapaster to makambo ya bapakano te, tozoloba baoyo nyonso baza mwasi na mobali na kati ya ndako. Ozala na bana, ozala na bana te, mais tellement bosangani na kati ya ndako moko, tozomona ke bamisusu atiki mpe libota mpe na poto, alandi bafaire na Afrique, mais atiki mwasi na bana na poto, atiki mwasi na poto, to mpe mwasi atiki mobali na poto, ake Afrique, alobi ke nakomi kokopere bacontener, nakomi kokopere na bilanga, bamakambo ebele, mais bino famille botikala awa na poto, nga na banda koyaka kaka kotalaka bino. Les mêmes choses tolobi, eza bien idée wana to eza mabe? Bino boyede biso, bosala bavideo na biso ya baintervention na bino. Libala wana ekoki kofanda to ekoki kozala na molimo ya divorce? Ekozala ndenge nini? Yango tozosenga na bino. Deuxième motuna yango oyo: moto abotamaka pede to akomaka pede? Mwasi abotamaka lele to akomaka lele? To eza volonté ya Nzambe moto asala bango bakoma bongo? Yango eza deuxième motuna na biso, eza ya semaine oyo mobimba. Bopesa biso babiyano na bino, botinda bavideo na bino, botinda baboyebi na bino, botia mpe bacommentaire, toyeba ndenge tokopusana par rapport à pensée na biso.